mondimi oyokelaka nani? Oyokelaka Nzambe to oyokelaka tata? Soki oyokelaka Satan, okozala na ndako ya Yawe te. Ngulu avandaki na ndako ya Yawe, asalaki mpe misala, kasi abebisaki. Akendaki na liwa. Biso banso toza awa, toza na kati ya ndako ya Yawe. Bambwa bazali, baniawu bazali, bangulu bazali. Est-ce que ngai nazali ngulu? Alobi azosala likambo ekekamusa mokili. Papa alobi na biso bato, tosombi bato le 27 topesi mikanda. Tata alobi bobunda na majuti, botia majuti mpo ete bato wana ekoka koya. Kaka ngai mwana Kisasa, kaka ngai mwana Matadi, kaka ngai bamama nyonso mokili mobimba tolobi eh, eske bato yango ekeya? Tozotuna lisusu Nzambe oyo motu topesi ye bato, tozopoze question, eske bato yango ekeya? Tata azotala biso kaka bato elongwe ezoya, tozotuna lisusu eske bato yango ekekoma? Eske bato yango ekekoma mokolo nini? Yo oza motu ozotala bana, ozoteya bana, ozotuna esika bana bazali, eske bato wana ekekoma? Yo moto ozali kotuna motuna wana, ozolembisa bana. Tokokufa ndenge ngulu akufaki. Yo ozali mutu ozali koloba eh bato wana epola. Tata Simon Kimbangu akotuna yo, mama Mwilu akotuna ngai, kasi yo moto osombaki kado oyo kopesa ngai bongo mpo na ozoba na ngai lisusu epola, opesa ngai eloko ya kopola? Ngai nabengami mutu, nabengami beret vert ya mama Mwilu, nabengami ngebu ngebu. Nazotuna eske bato yango eza penza? Eske bato yango elimwe na mai te? Ba mama tokeba, tobanga kanda ya tata Nzambe. Na biso toyaki na bino boza ba mama ya mwanda ba ngebu ngebu, tozala ya kokangama, tosala mabondeli makasi. Botikela kaka te Matadi ayaki, Boma aza kuna, Kisasa aza kuna, Nkamba, bata poto bango batia mabondeli. Tata alobi akaboli te tango abengi alobi to Mwanda te, alobi bino nionso na Matadi na Nkamba na Kisasa na Mwanda bino nionso bozala kuna moto abima te. Ba mama tokotaka paroisse. Ba ngebu ngebu toyaka mabondeli. Papa akaboli te alobi ete bino kaka bawute kuna botia mabondeli te, alobi biso banso mutu abima te tozala na kati totondisaka vendredi toya beko ya moyi mardi tozangaka te mokolo ya misato pamba te kanda ya tata Nzambe ekweyela biso te totika ko critiquer eloko ya tata molimo santo biso topesi ye. Bato ezali koya. Bato elimwe te, bato ezali. Kaka biso tozoloba elimwe, mokolo pe ekokoma, biso kaka tosepeli, kasi ngulu andimaki te mokonzi akowangana ye. Alobi ngai, mokonzi alingaka ngai mingi, abetaki tolo, kasi azobebisa. Mokolo babomaka ye, mokonzi ayokelaka ye mawa te. Mpo ete ayokisaka mokonzi soni, apesaka mokonzi mpasi. Azalaka na confiance ya mokonzi te. Azalaka mpe na elikya epai ya mokonzi te. Ndenge ngai na yo tozali, tozala na elikya epai ya Papa Simon Kimbangu Kiangani mpo ete ayokisa biso soni te. Soki tozali na elikya epai ya Tata te, Nzambe akoyokisa biso soni. Lelo ezali mokolo na biso. Bangebungebu ya Mwanda oye! Oye! Mokolo wana bolakaka mama Mwilo oye! Oye! Bolobi ah mama toyoki soni. $100 na biso bangebungebu ya Boma ebimi ya Mwanda ebimi te. Kasi mama mokolo ya misato okomona ba $100 base eza te. Mama alati robe ya jaune olakaki ngai ozui elongi obwaki kuna soki rose tala koto oyo olakaki $100. Ezali mama si ayebisaki bango mwa moke tozalaki na yango tosuki boye na komba tata mwana pe tata mosanto amen. Ba mama oye! Toyoki to toyoki te? Toyoki. Tosepeli to tosepeli te? Totondi to totondi te? Est-ce que bao baye te bayoki yango? En tout cas ba mama mateya kitoko tozwi epa mama na biso. Baoyo bayoki yango eza kaka bana Nzambe. Soki oza mwana Nzambe ya solo, mateya oyo ozwi yango. Mais yeba ke soki oza ngulu, mateya oyo. Eza mpo na yo te. Tika toyamba mateya kitoko oyo mama na biso apesi biso na kombo ya Tata, ya Mwana pe Molimo Santu. O kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Merci ba mama. Ba mama oye! Aye ngonga ekei mosika vraiment. Lelo ezali mokolo ya misato, ezali mokolo toyokaka mateya, toyembaka ba nzembo, après ça tosalaka misala. Ya solo bana Muanda tozo mona volonte na bino epa na biso. Kaka ndenge maman Jacquie atelemi awa. En tout cas tozo vivre na miracle ya maman Muilu. Maman Muilu atikaka bana na ye te. Soki tofandi tofandi tomoni mwana Muanda amemi mapa. Tofandi amemi mua manioc, tofandi tomoni pondu, tofandi tomoni fufu, tofandi tomoni koni. Esengo to esengo te? Yeba ke soki yo ozoleisa bapaya, Nzambe akobosana yo te pe akotikala jamais kokaukisa ndaku na yo. Yango tolembaka te kolakisa bapaya esengo. Tokosala mosala mokoa lelo. Oyo nyoso omemaki, tokosenga nano na bambama bakonzi oyo basimbi biso na ba paroisse, bokolekana awa liboso. Tokosala ntintani moko academique. Lelo eza makambo ya kobendana bendana te. Oyo kaka omemelaki mama Mwilu, Yaka kotia na paroisse na yo. Yango tosengi na ba mama bakonzi ba oyo bakambaka biso na ba paroisse na mboka Muanda tobima nano liboso, tobima totelema, tozalaka souple na likambo ya Tata Nzambe. Ba mama bakambi, ba responsable.